Mesdames et messieurs, bonsoir, merci partout dans le monde entier. Nous vraiment beauté, c'est mission toujours, c'est émission à vous la parole, les amis toujours wana, chaque émission à nous au moment on a image mususu na ba casque mususu présent le lo les sont ma casse aux les sous du bosso na bino. Les émissions toujours à ma couche nous c'est à vous la parole, c'est-à-dire parole les amis pas la bino à vous la parole. Vous recoupez ça pour à tout moment et on sort parce que le nazana sengo yo za na bandeko si j'ai ali ya dossier à loi vous avez dossier à loi mais na golinga tout doit comprendre parce que les missions aux ali jeune entrepreneur aux ali na fondation aux ali na ONG aux ali na problème on ko dénoncer bateka le pont na bino bozana muta lobelate bozana muta à travers cette émission oyo nous opé ça bino pouvoir boya kopesa boya koloba na travers émission oyo awa parce que pour ba kondiba la bino mo boyebi ke non tango émission banaka comment mutu nyosa la ka bouger ya kozala kozapete atika la émission oyo nazane do nation na ngina banda ko se présenter to découvrir dossier za nini mwana mboka Rigel Lusakwemi boni nangolu ya nzambe bandeko naza vraiment na pasi leki kaka oyo moko oyo alandanga na sima à moi si tout bananon entrée déjà se présenter d'abord ngai Rigel kombo na ngai Rigel Lusakwemi naza troisième fils na kati ya famille et na une émission pour na ko troisième fils na kati ya famille maman bonjour tombola miko bonjour kombo na ngai maman Niclette ngai nazali deuxième fille na kati ya famille Lusakwemi. OK. Maman kombo na ni se présenter. Bonjour ngai maman Marie Vincent nazali maman kulutu ya mwana oyo akufi. Rigel boye na plateau à vous la parole, c'est émission politique, on s'appelle acteur politique. Où y a un débat à vous la parole, et bien à vous la parole mais le lo il biso na lolenge mususu. Ni netincio lelo boya émission à vous la parole. Et le kotindinga ina ya na vous la parole naza na pasi na mutema ndeko nanga ya mwasi oyo alandinga pena na sima peuple congolais a utai kotika biso mendenge atikeli biso ba manière oyo ya tikeli biso nde salike na ya lelo na émission à vous la parole. Atikeli bino na manière ni mobali oyo abalaye baboti na ebana misatu yende abomiye na kati ya ndako eloko wana Serge Kitambala mobali kombo ni nani mwana kombo ni mwasi kombo ni Serge Kitambala mobali Serge Kitambala ndeko na biso mwasi ndombe Benedict babota kombe de bana baboti bana misatu mwana liboso za na 8 ans ya mibale aza na 5 ans oyo asuka aza na inane nandambu donc inane 5 mois aussi bando fanda ndako moko abala officiellement bando fanda kana wangu na ipeni na wangu na biso na wangu côté ya Rose Croix parce que événement yo biki abomié na ndenge ni mutu akoyeba ki abomié c'est justice ko expliquer population mobimba va to kota na kati événement ezalaki ndenge nini et comment ki ndenge nini pour que po ndeko na bino akufa d'abord ko expliquer biso nyonso les kambo ebandi na 3h du matin na 3h du matin nga nazaki akolala na yoki téléphone sonné Rigen ndeko na yo azokufa Rigen ben azokufa na telemi na mbeto esika nazalaki na 3h wana na longwe koko longwa pa na biso esika toza na résidence na biso ti kokoma epa bango bazali eza plus ou moins ba 200 mètres na skimi penza mbangu na tamboli penza mbola kana mbangu na komaki esika wana kuna ba photo madame ye wana tangu na komi na esika wana na ye kokuta ye mobali libanda ya ndako mwasi na tunie mwasi aza wapi azo présenter nga mwasi alali na salon na karo na tunie mwasi azalaki kobela nini o mwasi azalaki na fièvre yaya na bondeli nzambe ndenge biso nyoso ba Kristo tosalaka na boso ya liwa ya ndeko na yo sengeli kolata kondima kobondela na bondelaki penza nzambe wana mwasi na mobali okay obaza photo wana mwasi na mobali oyo azana pembeni ndeko na nga ya mwasi oyo atie loboko le fameux docteur
komi na kutie na porte ayebisinga ke ndeko na nga ya mwasi aza na kati ya ndako na fongoli porte na yo kuta ndeko na nga asi akufa na tuni Serge ndeko na nga akufi abeli nini o tebe na ndeko saba fièvre asali crise Serge ndeko na nga ya mwasi asali crise Rigen asali crise nde akufi ti na obenga yo wana nde asalaki crise akufi ese problème ezate ayebisinga na ke ndeko benga bandeko to lukandeni ya komema corps na morgue na bisi ete na koki jamais ko kende komema corps na morgue sans que na kuta na benga bandeko mususu nde na zonga ki na ndako na zui téléphone na bandi ko benga famille tangu na bengi famille ba o ya musika ba ebisinga ke bazana no bazo se préparer pour baya Nathalie tango na ndenge ndeko ya mwasi alalaki na karo en tout cas na yaki ko senga na tata mwasi ete ba koma na mama yemo po ya proposa ki déjà ke to ke kotika corps na mama yemo ndeko na nga Serge malgré ni asali tango nga na ke ko benga bandeko yepe alongwe na ndako azwi bana atindi epai na bango azwi ake ko salisa document attestation de décès na hôpital moko na Delvaux basaleli yango tango nga na zongi na bandeko na ba manevre ne suto ndo sala wana ya zaki déjà na attestation de ya liwa mwasi akufi na ndako attestation to afata ko mwana wana tango yo yaki oye na kati ya biso to abashite to zaka mituna tango yo yaki okutaki ndeko na akufi na position ni nazaki na position ni makile zobima ye ou bien comment parce que tango le deuxième question c'est l'obino information bozui akufeli na nini d'abord yebisa biso okutaki nen po yebisa biso inform akufeli na nini ye apesaki biso apesi biso sango ke mwasi azalaki kobela azalaki na ba fièvre nde mwasi asalaki crise na butu tango nga na ye kokuta leki na nga akufi na ye kokuta leki na nga pal na makolo Nathalie boy na tunie Serge leki na nga yi pal na makolo ndenge nini yo za munganga leki na nga akufi aza pal na makolo boy ndenge nini o te za tentir na ye azalaka bongo na bisi te Serge ezala bongo te mais lokola na yebi kaza mobali abali ye moyen azala na disconfiance ebele ezala kite nazui na bengi bandeko baye to sali ba prière to zui ndeko to memi na morgue tangu to memi ndeko na morgue décision ya laki to zonga na ndako po mobali aya ko expliquer to ko solola na biso ndenge nini makambo elekana ki po libota mobimba pe bakomaki wana nde to zonga ki na bango na ndako to mutala mobali alekani epai na bango mobali azoya te biso to telemi liboso ya ndako ya kokanga mapoye muto akangaki mobali azoya te nde ba voisin bakomi ko signaler biso que voilà ndeko na bino mwasi abanda ikolela awa banda 0h ti akufi nde mobali abimi pona koya koyebisa biso ete na katikati ya butu wana to lukela ye mutu kapwa me makor na morgue bosala nyonso bokota na ndaku po ete ekoki kozala na makambo oyo ebombami na kati ya ndako tobi problème ezate ndeka toyokaka bato toumeli wana libanda tant toumeli libanda na ebisi famille tokende nano epa na biso tozonga epa na biso oyo eza sabotage tangu tokei mutema esimbi te toye kozonga nde bavoisin bamisu balobi balobi ale na ye toye kobenga famille na ye o te azali awa azoya aye ya te ye te me atindi famille baye biso toza na besoin na bino te bino boza bakolo ndako te mokolo ndako nde esengelaki afongola ndako na ye ayamba biso abetela biso lisolo ndenge nini mwasi na ye akufi siko bino boye mpona problème nini boza na fongola to fongola ndako o te toza na fongola te bobenga kasi mokolo ndako aya kofongola ndako po tosala nini tofanda jamais pe ndako oyo mowe ya kufi ekoki kozala ya kokanga boye nde babengi ye mobali azwi moto aye koya tango akomi tobi na bango problème eza te mais toza na besoin tata mwasi na biso akota nano liboso na ndako soki akozala accompagné na bandeko na bino akota na ndako comme ça koma na chambre ya mwana na ye
aloba liloba ndenge na biso na bakutime na biso ba africain ezalaka tata mwasi na biso ya fongoli ndako tata mwasi na biso ndeko na ye moko ya mwasi na ndeko na ye mobali tukoti na bango elongo tokomi tokuti na kive na toilette na bango mai ndenge ezalaka ke basopi makila me basopi mai ebele omoni ke mai etikali na couleur moko coloré yake ndisi ya makasi te nde tokoti sikoyo na bakoti tokoti na chambre ya bana tomoni eza opanzana na chambre na bango baparent nde toyoko constate mousse bazwi rideau bafiniki likolo bongo badre eza wapi nde mama mama bazalaki wana batomboli rideau wana balongoli rideau wana baye kokuta makila likolo ya mbetu me basali bapangusi basokoli soki ofini ozomona ke makila ezosala nini ezomata donc mwasi akufelaki likolo ya mbetu asenye likolo ya mbetu après wana nga na bimi libanda papa leki na bango aye kotuna ngai ntango otuna nga makambo ezoleka na kati na yebisi ye soki eza na verité ya koloba mwana na yo esengeli ayebisa yo verité na koloba kada nzoloba wana na kati na yo ki batu bagangi tango batu bagangi orke ezalaki nde bakende okuta nini fetisi ya mwana na kati ya carton ba image na ba preuve ezali makam nazoloba naza na ba image na ba preuve nyonso ba moni fetisi wana nake na tali yango esalaki nga somo en tout cas ngai nde na ebatu mutu asimba ete mutu abeta ete tobimi na libanda mutu asimba ete mutu abeta ete telefone ya leki na biso ezalaki epa ya camarade na makambo wana ndenge ezolekana ndeko Serge a profité a botoli yango na maboko ya camarade tango biso toyala na kati wana tango tobimi libanda na ebisi batu mutu asimba ete mutu aningisa ete nde natindi babenga la police tango babengi la police eye bazui tozui Serge bakangi ndaku toke inde tina la police kuna nde sika tosambaki tango tosambi na la police nani OPJ asengi ayezonga pe na ndaku aya komona ye moko malekanaki OPJ aye na ndaku amoni nyonso pe azwi na ba photo azongi asali rapport na ye nde tokendaki na parquet. Est-ce que ndeko yaya mwasi est-ce que ndeko na bino déjà mwasi ubandeko kada ba soupçon que ba problème ezalaki déjà cousine tel non na mobile na ye ou bien comme deuxièmement soki bolobi que c'est long bino que alongol ezalaki zemi elongwaki mais toyebi mobile aza docteur c'est non a docteur aza munganga aza docteur mais munganga po alongolo zemi esenga kaboso na bino mibale opesi aval na ye. Parce que comme qui n'est ni que non pour que non soi-disant de quoi on devient besoin que nous battons non munganga domo mobile na ye alongo la kizem. Parce que comment nga te karna leki na zana leki izaki na semaine oko azali leki bande ko ya na iti aba ebisenga ya na oyo ka bien ti funa sesa ba examen na malaria funa sesa ba examen na senti be fa malaria makasi ete na senti be fe ya ba malaria makasi na nzoto na ngai ngana ebisi mama mo nzoto ya nzoto fo sesa ba examen te mobile na ngai na funa sesa misati ebisenga mikolo yo moi 3 jours no yati no yate fona zo soin na ngai basanga ba examen ngabi problème ezati kipe na nzoto ngape na yaka na ngape nazo sa musala ezalaki mercredi yango siko na kende kuna na puti ngabi mama malaria ngo yo lobaki banda malaria ngo bande ko zwa tonga to ebaki so to milimo ki to zwa mwa kalmi pesa so mwa makasi to telemi to yepo to belela na wenji to bikela na wenji yo ozo ya te be point abina nga te yaya na yo ki bien te message tango aye achubinga tonga na oya chubinga ndesko nazo pema me naza na nga bien
mais leki pa na nga alobele nga pa ya ba vérité te bando sela nga mo ba sembla moko boye aboye na ba vérité ando sela nga ba sembla tibi etonga nazo zela serge tibi nga tonga nga pe na tuni nga bi nga na moni na ngai bien ti nga lobi na ko teka ti na ko ya na zuyo toke hôpital abi problème ezate sava nga bi oyo ki bien te simbanga to sambila na bondeli na ngai pe na sisi na bimi na sala bi na kei po na lembi to bandaka 6h to kangaka 22h papa na bi na lembi comme ça na kuta mwana na pe na bébé abi problème ezate kende ko kuta mwana lobi na bimi na nga na salon na kuti mobali avanja zo nyimba kutu ngabia papa Serge moi si na yo ezandenge nini po moi si azo kaka bien tinga mona mema moi si na yo na hôpital na koya na pasteur na biso na tongo na ke na zui pasteur aya sali puya to tomboli ye biso nyoso to ke na ye hôpital abi problème ezatenga mo peso na mona ngai pe bien te donc mema na ngai pe na ngabi te ezela biso so biso to ye to meme na hôpital ye na nga pe na ndaku na koti na ngai na vandi na ozela ka tongo etana comme ça mais maleki nga pe na lali donc ka fenêtre ba obetela nga porte moi ça leki na ngai ya nikleti bima na yoki neti problème mo eza pa mabene kuna bima nanga problème ni na lengi problème mo eza ni o te bima na bima boye na kuta leki na nga mobala ye oyambanga ya benetiki biso nga te na nzimi te kandi na zaki makolo ngulu kandi na bimeki na mbetu to bandi mbangu ti to komi kuna tokukuta leki alali gabi ngana bino yo zo na tongo to kendo hôpital e komi ya kolala na sebe po na mona kyango vraiment na ndima kite poto to solola na yo 22h na koti na ndako to sololi na to jibi nini ba rendez-vous to ya hôpital to ke hôpital na docteur to sololi pe to ke hôpital to kendo hôpital ndenga ni yo komi na sebe na noki na okake émotion to bandi ko bouger leki na kokite na bimi ici na bimi bande ko molanda nga na ke na suiti pasteur nde na yaki ti to ko trouver nyoso onde ko rigia na lobby to nde bo trouver ngo famille na ye to nde ko za pour le moment pa mobile aza na batinga ke na parquet batinga ke na so na kata parquet avant to pesa mama par on kata parquet wana dossier za ko na dossier déjà dans kata parquet puis no boye na télévision pourquoi boye na télévision ce qui toye na télévision parce que tout monde qui déjà mayele mabe to maliga to menoir moko ezo sillonner likolo ya dossier oyo to mona ki ke bato bazana ba projet ya mabe likolo ya dossier oyo le preuve ndeko die tangu na benga ki yo mokolo wana na ipen okoyebisa peuple congolais mayo monaki la police a interpellé ki pa ameka akanga ki yo ebi ndenge nini babebisa ki musala na balinga ki pas même que osala musala na yo pour être yo za journaliste oza na droit à information esika nyonso bakobenga opo na information likambo ezali pe likambo ya monene o moto abomi moto alongoli moto zemi abomi moto aza na kati abomi bato mibale abomi moto aza na kati ya libungu pa abomi moto babengi opo ya kozwa information la police esengeli akanga yo donc to comprenaki ke makambo déjà mabe eza na se loboko déjà ya mwindo eza na se pe tangu tokomaki na parquet dossier wana esali eumeli po ete ba tozwa numéro na yango eke pa ya nani ya te magistrat te likolo ya magistrat procureur eke pa ya procureur ezongi na nini na secrétariat ezokei après air moko nde lokola bande ko bavoka mibale tozalaki na bango bayaki wana nde esengelaki ete nani toye kozwa numéro ya dossier yango wana oyo akufi azali leki oyo alandi nga na sima propre mwana ya mama na ngai et puis aza congolaise et tangu tozomona maye ya ndenge wana ezosalema ezo attirer attention na biso nyonso de façon que yango moni toye de façon que congolais nyonso ayeba ete mwana mwasi moko ya congolaise ya Congo mobali abomie na ndaku et dossier wana esengela ki ezala même dossier moko lokola eza fragrance
esengela ke sambisa même ma fragrance mais lokola bandeko bavoka balobi ke eza appréciation ya nani ya magistrat ya procureur tomoni yango eza nango problème te lokola magistrat ici a instruit dossier tolingi ete moko ya lobi ndenge bakongomani nyonso botala bocha misu na bino bofongola misu na bino likolo ya dossier oyo ekoki kofanda te mwana mobali oyo ya munganga oyo abali ndeko na biso abomie na ndaku po ete toyebi ete na loi ya baminganga monganga akoki kotraite même ndeko na ye te même mwasi na ye te même mwana na ye te mais comment est-ce que oyo abali mwana na biso alongoli mwana na biso zemi na kati ya ndaku na ye bafoto ezali babiloko bapreuve presque nyonso ezali makambo tozoloba tolokoti yango na balabala te eza oyo tomoni po biso moko pe ne bande ntango bazobetela biso lisolo tondimaki te toyebi ete aza mobali oyo abali ye mais ntango toye tokutima e nyonso na kati ya ndako en tout cas esali pasi mobali abali ye izemi ezalaki ya mobali mosusu oube ezalaki izemi na ye moko c'est ça mobali mosusu te izemi na ye moko papa zemi na ye moko biso toyebi na biso bavia oyo te oza na ndaka liba biso toya bachrétien so bongo na bana misato mama lilobesa nini okomona bana misato deja baboti mobali ya ye moko ndako ya ye moko mwasi akomi na zemi siko esalaki nini selon bino. Merci papa pour la parole. Ngaza mama kulutu ngana bukoli bana o mike so nazo na somo lina ye libosa ya télévision mwana babali ngani mna latelamba na latelamba nazana sengo bana bazobota brusquement bazobenga nga jeudi na se ya mbula o benisa azate donc tisiko nazo mona ndena obandela tene na succès kati nazo senga nano bino bapanzi sango po bino nde bokotaka na fin fanta ko na se amai te wa bokendeke likambu oyo bana o natika na bana na ebi mwana za na place na ye azo debile na ndenge na ye na otunisete mais likambu oyo papa bosunganga po na ngamba benga kaka mwana kufi na koti na ndako mwana bosololi na ba famille te na bosololi na famille te famille ya mwasi na bato vandi to sololi te bako ya kokutana na mama mobali kutu tile nde boto tela ko mona yete papa kitambala akufa mama azali papa kitambala akufa mama azali mama Rosa azali azana pigeon mama Rosa mama légionnaire ya catholique azali mama siko pona bino bozo senga ni na leta to senga na leta atala biso likambo malamu po mwana abali mama mobali azaka problématique so mwana ngazuzemi alongola kaka bango balinga bana te nga ine na linga bana mama mobali mama Rose atia ko linga te ke mwana ina mwana nga babota ah bon alinga te so kaka mwana azuzemi problème famille mobimba so mwana azuzemi problème biso batokanga bazemi anane so biso to salara leti nyonso tondima to biso mobali vanda bana misato ana nyonso bango ba chamuleki na nga mal à l'aise famille mbaso abandize mbalobisaka ete bakofinga ye na ndaku na bango ba nyonso famille mbabalinga bana te balinga ata bota soka bandize mba ochai mal à l'aise ti lelo ba to suki na liwa et likambo mona zaki na ngoya koloba le dimanche ndeko na biso amwasi azaki tango azosala ba fièvre wana Serge atikiye na ndaku ake kolala na réunion po azonga na ndaku na ye lundi réunion na ake kolala wapi epai na bango eloko wana ezosala ngai pasi nazokanisa ete eke basalaki penza nde likita baboma ndeko na ngai ya mwasi bango nyonso po alalaki na réunion dimanche na lundi azongi na ndaku et puis mercredi aye ko poser acte ya boye. Donc eza likambo oyo famille na bango mobimba babongi saki. Donc il n'est pas na kati ya likambo oyo eza ka ye moko te eza na famille na ye basala ba préparer que loko. Individuel quand même. Infraction est individuelle quand même. Il faut boire ça bongo hein. Mais comment est-ce que mutu alali na réunion? Famille na bango na kati no malobate. Serge abanga mimi famille na bango. Ndenge bakatela bango ke bango ko botaka te
ceux qui moi ça bandi zemi famille tant ba do tchele makelele tant Serge ya pas moi ça aux asuna kimiati moi ça aux alisuna kimiati biso ba to za ki no tant oyo ka bonga yebisi mama non bota muto sala mapo bota bana ba ali pamboli tito kanga zemi ana ti moi ça obota mais ba balinga bana ti mais est-ce qu'on a citation oyo Rigen bon dit que non l'état tu dit que ma tous en état de droit justice et juge dossier bazo fumula dossier pour ça na yo na dossier olingi omona ni na dossier oyo nalingi na comprendre nalingi nazwa pole justice nde memaka pole na ye ana TV na ye kapona ko attirer sonnet d'alarme mais na ye pe ko senga na ba magistrat ya parquet ya Gombe ba instruire dossier oyo malamu batinda yango na tribunal na Lombango de façon que Serge azala jugé pe azala condamné na ba acte na ye ende kuna biso azwa justice akundama na kimia yango eza posa na nga yango eza kolela na nga yango eza tina onga na eko attirer sonnet d'alarme na kati ya mission à vous la parole biso to sa musala oui c'est vrai to za ki to benga maki na dossier oyo to za ki saisi na dossier oyo to za ki interpellé quelque part mais bandoko ba biso ye merci mais c'est bino déjà na début année même avant to kota année 2022 on essaie bino que année na ngeza tellement solide na vraiment tellement calé na mpepete na événement ne ce que koya parce que tout ça musala pour na batata na bisote maman na bisote ni pour na mwasi na ngani pour na bana tout ça la pour na intérêt à peuple congolais à dénoncer à ko bisabino na bisaki bino que émission o 2022 za ba dénonciation ba vérité za na tiroir to bimisango ba autorité à likolo ba yeba parce que tu es débat kondi nga na za na confiance na ba juge na biso na za na confiance ko mona ke ba yiba milieu ba kanga bango na za na confiance na ba magistrat na biso sur le fait que surtout ya Gombe wana na yebi mo epelé na yebi mo epelé makasi na za vraiment na confiance na bango na pesi mama Mbombo na pesi mbote mama Mbombo na parc ya Gombe wana na pesi vraiment mbote et na za confiance que marabout il est bien et ce qui nzamba sungi lobi peut-être to ko sala na soki na autorisation ya justice ba autoriser que to sa musa to filmer musala pour filmer en gros mon événement de bande de tina suka na émission à vous la parole si ceux qui ba magistrat ba autoriser biso to comme na suka lilo bezani ni na ba magistrat na ba procureur même le ministre de la justice azolanda biso azali ye moko pe mwasi na ba service union so ba ONG ya ba ba protéger ka basi tout couche nyonso wana nini message noko ko na sepa na ba nalingi na benga ba organisation nyonso ya ba mama e ya bana kulta misu na bango na dossier ya Bénédicte ya ndombe Bénédicte dossier ya ndombe Bénédicte na sengi même na première dame na sengi même na première dame ex-première notre première dame maman Olive na bengi même maman oyo ya boboto maman Esther Fayulu na bengi yo okota otala likambo yo ba mama nyonso maman ministre ya justice ya mboka na biso dossier ya Ben eza yoza mama Ben aza mwasi na yebi peke magistrat oyo aza na dossier ya Ben na ko citer kombo na teto en écran aza pe mwana mwasi mama magistrat oyo akufi oyo babomi aza mwana mwasi esengelaki mobali abalaki ye a protéger mais ye a protéger te abomi esengeli à subir à vivre rigueur ya loi congolais na ba magistrat en tout cas likamboyo nzambe botele mapenza bokata likamboyo ba juge bokata likamboyo na ndenge ya vérité ezala kaniaka ezala eloko moko te elekana na se ya pona dossier oyo donc yango wana ezaki publiquement message za nini
et pas va continuer sur Bolanda biso tous les services non sur Bolanda biso batika biso te basala musala na bango ba mama Olive mama Denise bana mwana mwasi lokola bino mobala asali ye boye bozoloba nini likambo ezosala pasi nazokokoloba te na mwana bino justice asala musala na ye justice asala musala na ye mpo na mwana leki na ngai bamama bolandela likambo oyo bakonza mboka bolandela likambo oyo pasi na motema papa mama message ezali mama botaka mwana pe apesa ye mpe mwana susi na ngai ezali nde tozala na bakoko maintenant subitement bo mwana balongoli nga mwana kalikama kobota eza pasi justice asala mosala na ye justice asala mosala na ye de façon ke akatela biso likambo oyo na ndenge asembo nde toyepa na bino bapandi sango nayebi ete sango ekotambola mokili mobimba nayebi émission na ye elandamaka makasi Zambe oyo bino bozosalela Zambe atina bino na mikili mobimba mpona kopanda sango malamu akatela biso likambo bajuge baza bajuge oyo batambola justice eutaka pa Nzambe bakatela biso likambo ya Bénédicte tomona vraiment Nzambe vraiment akatela biso bajuge bakatela biso likambo susi nange ezaka likambo ekatama na ndenge asembo papa eza passe eza pena mawa tosenga kaka keno toyebisi bino tokoyebisa bino ebandeli nde tobandi dossier oyo ti ndenge esuka je crois suka ya dossier oyo tokozongisa famille oyo na même plateau bayebisa biso place oyo tosuki si réellement justice a condamné dossier yango ndeko yango selon justice nde mutu bango nde mutu bakojuge batala si réellement aza complice ou bien aza innocent c'est justice biso misu na biso toza pe likolo nango c'est-à-dire tant boyebi ke misu na biso avula parole toza wana tokota so nga na ye te parce que to annoncé déjà toyebi mamu nyonso nde ezalanga so toza te basi baesprit bazala balandela dossier wana ntina suka parce que esengi eza mpasi ya komona ndeko biso tozana bandeko ya basi fana ndeko mobali abali ye c'est-à-dire confiance nyonso obali mwana bato te na ndako bapesa confiance nyonso le contraire kuti eloko efale ya libanda mobali aprotege fa mwasi na ye mais soki mwasi abali na kati ya ndako eza soni na bafamille tozobala botika kopusaka biso bana mibali na makambo mosusu tosalaka famille mama oboti biso papa oboti biso obotinga yo osali famille ntango oluka mbongo na yebisa mama ya biso na bio oluka mbongo okolisi biso otangisi biso obike mbongo na nasalaka mpo na bana na nga so ngai nakomi osala nga mpe na osala mosala mpo na bana na nga na mwasi na nga oza mama c'est tout à fait normal naza na droit devoir ya kosunga yo mais na osala te mpo na yo na osala mpo na mwasi na nga na bana na nga na construire ya nga mpe famille mwana nga mpa osala ya ye na mwasi aconstruire ya ye mpe famille otika okomisa biso kwa besclave c'est l'une des raisons de causer batort rebelle parce que makambo eza ebele soki oza na même cas babotolo lopango oza na moto olobela o te avoue la parole eza wana oza na problème o na justice avoue la parole tosala effort tolukeli bino baavocat ntango nalobaki toza lisu na biso eza wana tokosala na nyonso esenga biso pour que dossier ono toyeba finalité nango esuki wapi soki place esuka tozongisa famille oyo bayeba biso soki tosuki est-ce que boza satisfait na décision ya justice soki balobi ke si toclotire lokola oyo ezali premier épisode suka fin yango ezali tosenga na madame ya mama ministre ya justice oyo napesaki respect makasi na travail makasi mwana mwasi osala mosala oyo bamibali bakoka osala te na baministre ya justice nyonso baleki na boyi osala polémique wana nayebi na eza vraiment mokie na connaissance ya parquet wana ya tribunal ya Gombe ya parquet ya Gombe wana badossier ezalaka ebele wana toza vraiment la confiance na bajuge wana oyo basala vraiment mosala bango réellement et comme il faut tozosenga mpe na badroit de l'homme baservice nyonso baprotegeaka basi bamama soki bokoki koede famille so bobengi biso topesa bino contact na baboyede bango bokota likambo wana parce que eloko aboye soki bolandeli yango ekosilisa keno bantu parce que azaka ye mote bakao ezebele ekopermettre keno baka oyo econtinue sute bokata hémorragie ya badossier oyo et ça vraiment eza à peine abiso merci na bino nyonso bolandaki biso nesaki bino eza émission à vous la parole année oyo ezali émission ya badénonciation c'est-à-dire eza bino ke anu eza mbutumbu
Vous l'avez émission de émission de qui a politique. Et j'ai pas émission de Kakajar, il y a vous la parole, oh Idriss de Noua Dazaki, toujours dans la caméra, directeur technique, qui allait, Van Belazaki, toujours à présent, Fast TV, toujours à merci na pasteur Bruce, non so merci. Bande on a hypen, tous alliés. Après si major a hypen, malgré tout. Après si Ombote, après si capitaine a hypen, après si Binombote, tous alliés, ouais, bah, qu'un autre dossier, autres dans la liste, Nicolas, liste, Tinasuka. Merci beaucoup, tu écoutes une émission Zakoya.